Tintsambu za Mfumu wetu Yesu Kristu, yezola kwa Nzambi wa siditu, ye utwadia mwanda velela biko akalanga yetu tuka kwa yelemvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Tolandaki mateyi na biso, Tata Selo nde ateyi biso. Abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na, na mibeko. Mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Ya solo, koteya bazali koteya biso eza mpo na milimu na biso ebika. Na tango tokomi nango, tango ya pasi. Batela kondima na yo, batela pe elembo na yo. Tozali koyoka, tozali komona mokili ndenge ezali kotambola, pasi mingi. Ezomonana lokola Nzambe azali te. Ezomonana lokola tozoyokela susu Tata Nzambe te na makambo oyo ezomonana na mokili, kimia eza koya kaka te. Mais yo oyebi ke Nzambe azali, batela elembo. Batela kondima na yo. Pamba te oyo tozalaki koyokela na mosika, nionso ekomi pene, na ya malamu na ya mabe. Lokola ezali quatrième generation, il faut to vivre yango, tomona yango na miso. Makambo nionso totangaka na mokanda mwa Nzambe, makambo nionso Nkolo Yesu alobaka, makambo nionso Tata Simon Kimbangu alobaki, na makambo ba papa balobaki na biso, en tout cas mokili eza na pasi. Mingi toyebi ke mokili ezali pasi re totika mabe tozotika te. Oyo na generation ya liboso baoyo babebisaka na generation ya mibale ya misato yango makambo bapesi na tata Simon Kimbangu te bongola bango soki bayoki te pasi ekoya donc toloba ke Nzambe asangisi nionso mbala moko yango ekoti na quatrième generation oyo Nzambe alobi ya mine eza ya suka mosusu ezali te. Atindaki Noe toyokaki te. Tindaki koko Abraham toyokaki te. Tindi ba Moïse toyoki te. Nionso bazali koya koyoka te. Atindi yi mwana na ye Nkolo Yesu mais toyoki te. Tata Simon Kimbangu aye toyoki te. Mais bana ya bilembo bazali oyo bayokaka pe batosaka. Tango ozo kotosa oza koyoka likambo Nzambe alobi, wana nde mwana na ye. Awa boye ekomi susu pire. Oyo eza koya liboso pasi ezali. Tata Nzambe azalaki kobebisa. Mais depuis Nkolo Yesu ayaki alobi limbisa bango. Ngai nakendaki kokufa mpo na bango. Ezala na mangomba, ezala na leta, ezala na famille, bisika nyonso bato balobi ah, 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 mabe eleki, mabe eleki, pasi eleki, liwa mpe ekoti, bamalade, bitumba epai, makelele ya ndenge na ndenge. Me bango mpe batiki biso te. Koya ya mwana Nzambe eyebanaka, bato nyonso na mokili bayebaka ke Nzambe atindi mwana na ye. Avant abanda mosala, Nkolo Yesu, Yoane Jean Baptiste ye nde asakolaka oyo likambo monene eyeli biso, oyo likambo monene ekosalama na mokili. Atambolaki na bamboka, na bazamba, bisika ndenge na ndenge, bilamba nyonso epasuki ye, alati poso ya nyama mpo na koteya mokili. Tomibongisa, oyo aye aza moto ya ndenge mosusu. Jean Baptiste kolala sika nyonso, butu eyeli, alali, alamuki, kolia na ye ya pasi, komela miel nzela nzela mpo na koteya, me tondimi kaka te. Bato bakangamaki na banzela na bango ya koboma, ya kosala mabe, ya kosambela ya ndenge na ndenge. Ntango Nkolo aye, akokisi likambo na ye. Nini Nkolo Yesu asalaki te, kasi oyo balandaki ye babikaki. Tata Simon Kimbangu mpe aye ndenge moko, malgré na boloko, mais aza komonana partout, bilembo ezali, azokenda koteya ti lelo oyo azali koteya. Meme Nkolo Yesu ti lelo azali koteya. Soki alingi abimela yo, abimele yo. Soki mpe ozotia tembe, bango na programme bango mpe baye komilakisa epa na yo. Ezalaka, ezali, ozo continuer koteya. Lingomba ebimi libanda. Ntango lingomba ebimi libanda, ndenge Papa Kimbangu alobaki ete yo mwana na nga Diangienda, ye nde okozala mokonzi ya lingomba oyo. Ye alobi bayaya bazali te, yo. Papa Mfuma Longo asali manso na ebandeli ya lingomba. Toyokaka chorale ya Yelusalemi témoin bisika nyonso papa azalaki kotambola. Toyokaka ba musiciens témoin na bisika nyonso papa atambolaki. Bengi yango ceinture ekotikala te. Yo moto soki oza na ceinture te, pantalon ekovanda malamu te. Alors soki ba musiciens bazali ceinture, sika papa azali, ye pe azali. Bayoka, bayoka, bayoka. Ezala dirigeant, ezala jeteki, ezala koreki, ba maman, maloba ba papa bazalaki koloba na biso, toyebi yango. Attention, attention. Pona nini ezala ba mboka ya mike mike, ezala ba centre ville, na capitale, wapi ba ville ya minene minene, mokili mobimba. Papa Mfuma Longo, Papa Diangienda atamboli pona koteya, kolakisa ndenge nini tokozalela. Po kuna tozokende na liboso, danger ezali. Ndenge nini ako recuperer bana na ye? Ndenge nini lingomba na ye kovandela? Toza bapaya te biso nyonso. Peut-etre oyo bakufa, mais oyo tozali bomoi toyebi maloba ba papa. Conseil ndenge ya kovanda, ndenge ya kosalela toyebi, mais moyen kaka te. Ba mosusu balobi ezali kowumela, avandi na ye akosambela lisusu te. Ba mosusu ah nzela yango nabandi yango kala namoni eloko te, avandi. Ah nazomona clair te, avandi. Nionso wana tobosani ke tozwaki mateyi na bango moko. Soki totali depuis papa Mfuma Mbanza atika biso toza susu bongo te ndenge batikela biso. Mutu na mutu na position na ye. Kino lelo oyo tozo bundisa meme lingomba na ba mouvement boyokani ezali te, bitumba pe ezali. Kasi toyebi ke na tango ya suka ekozala bongo. Ye moko papa alobaka ke triage ekozala. Ba nzela pe ekozala ebele ezali komonana. Mosala ba papa basali. Nzembo moko chorale ya Yeruselemi ayembaka. Nkumpi telamane moboka mbila muna mabulu muna mayenga. Donc ndenge papa Mfuma Longo aza kotambola aza kobenga kobenga na baoyo baza na zamba, oyo baza na nzela. Yelusalemi yembela biso nzembo wana, me kososola koyoka koyeba ezali te. Sikomo makambo ekomi pene. Mpo na nini bosoto ekomi mingi? Sika suka likambo elingi omonana. Yango baza ko encadrer biso, kasi tolingi na biso te. Yelusalemi. Merci. Tolandi nzembo eza na kikongo. Toyebi ke ameme na ye eza ya kopanzana na besobe na zamba to wapi ye mosala na ye kokangisa bango kosangisa bango kotia bango esika moko. Remarque mingi ezali kosalama na Papa Diangienda nini? Soki akomi na mboka na bino moyi mobimba akosalisa, akobetisa musique avandi na ye mais aza ko voyager, akobima jour wana mais moyi akosala mosala wana butu kaka. Bisaka ekangami. Azali kokende. Mpo na nini Satan aloni mbuma ya mabe? Bato bazali kokangama na biesobe, na zamba, na mabulu, bisika na bisika. Mosala na ye ezalaki mpo na kolibere bango milimo wana ekangama. Ndenge ye alobi nzembo eyembi wana po satan apanzaka sikoyo ye moko Nzambe apesi biso mibeko apesa yango na Moïse yango totangaka lingomba na biso pe bapesi mibeko ebele yango tozalaka nango mais Ekomela boye satana pe malgre ozo sambela ye pe apesaka na niveau ya famille ou bien yo moko okeyi kanga nga nzoto nzoto na nga eza ya kokangama te sinon nakoya kokufa ba ennemis bakomi mingi okangisi yango na nani rie ezala na Nzambe na mutu oke kokangisa nzoto. Pe kozwa biloko protection kambo nionso wana tosalelaka sikoyo epai tozokende tango ekoki biloko wana yango moko eko trahir yo pouvoir na bango elingi osila na tango pouvoir ekosila ye biloko wana ekobalukela yo ekoboma yo lisusu na nzambe oza na place te toza kokende ntango ozali bomoi lere yango owelela ti ntango likambo wana ekoya ata osali ndenge nini c'est trop tard Po biso moko toza koluka ngo. Tozo koluka nini? Esika lumière ezali. Esika na proteger nzoto na nga, na batela nzoto. Nzambe te moto azo batela yo kasi satana. Ebo tango wana ya satana ekosila, okokende susu wapi? Biloko wana eko trahir yo. Yango pe ekobalukela yo, yango pe kaka kosalelo mabe. Pa toyuti toyebi mais tozokende toyebi te. Mais alire mokili ezotambola emonani ke tokomi pembeni. Likambo elingi okweya. Bonzambe eza lisusu te. Koyoka mateyi ezali bien, kotanga bible ezali bien mais salela oyo bazoloba na biso. Koluka te ke esika bazofongola bato misu yo pe omonaka osala boye te. Olingi makambo wana salela Nzambe. Oyo ya nzela mabe Pasi ekomi. Place etikali te na mokili ezangi kimia. Donc o rdc te, o Brazzaville te, mokili mobimba toza kolela. Satan pe aza ya kotomboka. Pona nini elobama ke na quatrième generation nionso ekozwa suka na yango. Suka nango na quatrième generation Nzambe akokata mokano. Tolobaka mingi nasala ndenge nalingi eza nango ya lingomba non. Banga Nzambe. Lingomba yango ya nani? Po bango misatu tomoni bango. Papa Kisolokele. Tolobi Nzambe. Papa Dialungana, Nkolo Yesu. Papa Diangenda, Tata Molimo Santu. Moyen ya kowangana eza lisusu te. Bango mpe bateyi, balakisi biso nzela. Mpo na nini? Nkolo Yesu, 33 ans kuna na Bayuda, atikaki kotonga te. Toyokaki Nkolo Yesu ntango azalaki na mokili, atikalaki kotonga tempelo te, lingomba te. Apesaki pouvoir na Simon Pierre. Pierre mpe atongaki te, babomi ye. Ndenge nyonso balandanaki wana, babomi bango. Kanda ya Satana. Alors, Jean moto atikalaki ye malgré ye me na prison akosala ndenge nini? Tikali kotonga te. Ye moko Nkolo Yesu na promesse que nakozonga lisusu. Tomoni papa Dialunga na ye na 21 tata na ye alobi okobima te na mboka oyo bandeko na yo bakobima me yo okotikala libela. Koya na ye ya mbala mibale, Yelusalemi yango oyo, tempelo yango oyo. Ah, bitumba ya 40 45, guerre wana ebandaki na 39 ti na 45. Nkolo alobaki, kende kozwa bokonzi oya nango na Afrika, yo Kimbangu. Yango emonanaki ete na 48 Egypte na Yelusalemi, toloba Israël azwi independance. Ye moko alobi ya biso après 10 ans na 60 tozwi ya biso. Ba pays mosusu pe na Afrique bazwaki. Suka nde Mandela tango papa Diangenda alobi bokozwa ti bazwaki. Pona nini loposo mwindu elingami mingi na tata Nzambe ya biso moko. 48 wana 49 bapesi medaille na papa Dialungana ke olongi etumba, tolakisaki bino medaille. Belge apesi alongwe Kinshasa ye moko mundele aye kopesela yango awa na Mbanza Ngungu Thysville. Sikoyo lingomba fo ebima libanda, bayebisi papa Kisoloke kende kozwa mikanda yobi ngai te, bapesi na papa Diangenda ngai te, bongo nani oyo aza kuna na mboka ye baye kopesa na Mfumu Mbanza mikanda ya lingomba po lingomba ya Nkolo Yesu na motinda na motinda na tindami na ye Simon Kimbangu. Mokanda eyaka te eye papa asigne Mfumu Mbanza ye moko avant akende alobi bosisa biso nkamba avant pasi na bino esila. Soki tondimeli bango misato te, suka ezala ekozala ndenge nini? Suka ekozala pasi. Fuma Longo alobi natiki bino na cercle, moto abima te. Emonani nini ezali oyo batosi bazali oyo totosi te, tobimi libanda, tozoki kosala makambo mosusu, tobwaki mibeko. Beko wana obwaki, eyebaka ke obimi na pango. J'étais qui? Balabala Musielo. Pasi, pasi ezali koya. Makambo ya Nzambe soki o negliger mokolo wana ya suka nde okomona nzoka ezali boye. Tozokanga matoyi, tozokanga misu na likambo ya Tata Nzambe. Oyo bazotelemela ngo makasi bazali, oyo baza kolanda mpe mibeko bazali. Donc totosa balabala musielu jetekie pasi ezali. Merci jeteki Moïse ye wana mpo na kozwa mibeko lokola akendaki kowumela balobi ah c'est fini akoya lisusu te malgré miracle oyo bamonaki na nzela basali mwana ngombe ekeko ya or bakomisi yango nzambe na bango ntango Moïse aye alobi ah bebi ah pasi ya boye oyo alingi abika bino ndenge bosali wana oyo alingi abika aya kote nga nazali bamosusu ba ah Moïse Moïse balandi ye oyo bamoni ke nzambe na bango oyo basali ekeko ebongi yango wana na kanda oyo azalaki nango abwakeli bango ebimi moto bakufi bango nyonso nzambe ya bikeko force ya tata nzambe nzambe mpe alingaka te moto asilika malgré basali ekeko na bango kasi ah, mboka elaka yango wana kasi okokota te yo Moïse mpo na nini kanda ye moto mpe azalaki na likukuma mpo akanga motema ezali te bato bakufi balabala na ye ezali mosielo bolingo ekokumisa yo mibeko ekotambwisa yo misala ekokotisa yo na mboka ya elaka nzembo bajeteki bayembi tozosala misala tokɔta na mboka elaka mibeko ekotambwisa biso tokweya te bolingo nde ekokumisa bato nyonso bakoloba en tout cas bolingo ya 56 ezongi toza na yango te kobendana ezali nano balobi tobengana satana yerusalemi ezongela biso nzembo ya satana pamba te makambo ekomi pene soki nazoloba mingi limbisanga parce que nazozomona mingi tozotambola susu bien te lingomba ya kristo ngomba ya tata Simon Kimbangu tokozala bongo te pamba te makambo ekomi pene mobatela bantaba toujours na nzete na ye mpo na ete bato babunga nzela te yelusalemi Merci Yelusalemi. Nzambe nde bazozopekisa Satana atika bana na ye aza kotonga Yelusalemi. Satana mpe aza moto ya tembe, soki akoti place fo abebisa kaka, fo aderange. Kasi ata basali, Nzambe kaka moto akolonga. Sukasuka likambo ekomonana. Tomoni ete na ntango ya Salomo, makambo oyo azalaki na yango asalelaki fin de fin babinzambi-nzambi bikilakila ekoteli ye makambo ebele. Mpasi eyelaki biso, tolingi bongo te. Mutu na mutu akokende na ye na eloko na ye asalelaka na mokili na bango. Kotisi ye na ndako oyo akoya susu derangement eyaka te ye me tolobi biso tokolonga. Nzembo oyo apaki ayembaki soki bazali botiela biso nzembo wana apaki batata nazalaki mpona na ndako nayokaki yango apaki mpe akomidire batata botelema mbala oyo tosala mosala batata mpo na nini sukasuka Nzambe akolonga. Tobangaka na biso te, me likambo eza na nzela, bilembo ezali komonana, kanda ya Nzambe etikali mosika te mpo na nyonso ezosala mokili. Tozosalela Nzambe, esengo ezali te, pamba te ye moko mpe alobaka yango ke na ntango ya suka bokomona makambo ebele. Me yo mwana elembo, simba elembo na yo, batela yango, kokota na makambo ya pamba pamba te. Kasi apaki nzembo wana elingi oloba suka nango Nzambe kaka. Mokili oyo ekotikala ya bana Nzambe. Baoyo nyonso ya motema mabe, Nzambe ye moko ayebi ndenge nini akosala. Ye alingi a recuperer mokili na ye. Tosengi ba pardon mingi, tolati ba sac, topakolaki putulu, bilembo ezali malgre bazali kobundisa biso. Tokangami kaka na mosala oyo, suka suka Nzambe ako recuperer bana na ye. Po alobaki yango bien. Etumbu na pesi yo Adam Eve pesi yango na ba yo bino moko bana na bino na ba koko na ba koko kino na quatrième generation nde akoya ko recuperer mokili na ye. Quatrième generation yango oyo mabe eza kobombama lisusu te komi pwelele to sentir que Tango ekomi na suka. Tosilisi bongo na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen.